Bon, zela. Merci beaucoup, merci, mon frère. Tolongola petelo. X, mets-nous la vidéo, s'il te plaît. Bah oui, frère, il y a des gens qui ont peur de la VAR. Moi, j'ai pas peur, ouais. Chez nous, il y a des preuves, on est vraiment plein. Naza nango ya clair awa. Soki olingi, natia yango siko. Naza nango, nasimbi na telefone na maboko. Zela, tobanda nanu na X, comme ça soki toya. Nzungu okati nga, est ce Moi, que j'ai la vidéo nakoshite? de Werrason, elle est là, Oui, frère. attends, totala na vidéo, comme ça on va mettre les choses au clair et puis tu vas terminer. Je vous dis, c'est la fausse. Regardez bien la vidéo, vous allez voir le truc qui est rentré. Merci. Quand on parle de quoi, oui? Ouais, merci beaucoup. Tokomi koluka gradin, bandeko na ngai. C'est des fous, ouais, je laisse tomber. C'est des paresseux, voilà. Voilà. Formidable. J'étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Alors, toujours kayo formidable. Namona okala fort. Bon, toza famille, eyebi kaka jea nango makambo ya grave eza nango te, mabe nde liwa. Il n'y a pas de souci. Formidable. Ouais. Commentaire na yo etitiyaki ngai un peu. Eza nango eloko mwa moke mpona Werrason. Nini yango eza moke mpona Werrason? Nzungu, omoni, nayebisaka bato, faut basala rétrospection, bacomprendre ke Phénomène aza nani. Omoni, tomoni XD alakisi bino déjà baarchive elakisi ke Phénomène, avant bakombata, bakanga Paris wana, Phénomène akóma na niveau nini. Phénomène, na 2011, babengisaka bango na festival eleka na France. Na festival wana, babengisaka ye na Fally po batalaka na Congo, miso na bango etali, batali ke na Congo bato babeta pour l'instant eza deux personnes, Fally Ipupa na Wera. Babengisaka deux personnes wana. Tomonaka na Stade de France makambo Wera asalaka na 5 minutes, bapesaka so 10 minutes, basengi bis, mais ezalaki ntan ekokaki, Wera asenga fakita. Omoni, biso tobosana makambo. Avant, moto moko alobaki na live mo, oloba ke il faut Phénomène azala na baarchive makasi, azala, mais asekisi nga fort, il faut azala na CV. Alobaki CV, azala na CV kuba, mais nayebi te quoi, nayebi te. Na musique congolaise, makambo Wera asala, faut bozongaka mpe nsima, botalaka vieux asalaka nini avant boya koloba nanu. Succès Wera osala lelo, yango succès sika te. Oyoki, Formidable, ndenge ti sikoyo nano répondre question na nga te. Natuna ye boye. Bayaka na nage place wana. Olingani nage fort, mais keba libala monene. Eloko te, eloko te, Nzungu, omoni. Mais Formidable, est ce que ndenge eloko olobi ke eza nango eloko ya moke mpona Werrason, nazolinga na comprendre eloko ya moke yango mpona avance na baquestion na. Omoni, 40 000 place, Nzungu, eza yango moke mpona Phénomène. Nga kuna namona yango rien, namona yango te, eza kuta danger te mpona Congo. Moto atravaille à dur lokwa Phénomène aza te. Dans le seul orchestre, tu travailles chaque samedi, tu travailles chaque semaine, tu travailles à trois fois. Donc imoni, Nzungu, oyo 40 000 place, Nzungu, ebangisana bino te. Moni Aigle ta tiaki Stade de France, bato ebele baignoraki yango, ameli bakomona yango normal, hein. Donc eloko oyo eza yango eloko mwa moke pas Phénomène. Nga na mona yango danger te. Bato balobaka lobaka trop te. Bato balobaka kaka boye, bozala bato. Formidable, ntango Fally atie Stade de France 80 000, parce que abetaki na U Arena 38 000 à peu près, de 40, donc on va dire 38 000. Ake koluka maintenant l'autre 40 000. Mais ntango yo oyebi, oyebisa biso ke eza nango moke, est-ce que le roi de la forêt abeta déjà salle moko ya 20 000 mpo akende oluka 40 000? Nzungu, omoni, succès Wera azaka, Wera asalaka eza eleki na ba 20 000 wana oyebisa ngai wana. Nzungu, yo nayebisaki yo na zela. Nzungu, omoni, de la forêt, ntango aprépare babeta. Stade de France po tokomaki na koprépare yango, ta tobeti festival, tokomaki zokola azongaki Kini, tokomi kosala répétition ya Stade de France. Tolobela yango déjà, tozonga na lasambe, ezalaka chaud. Lasamba ti bakomata, bakangi makambo so, bakomata bakanga yango te, mais Ezalaki salle nini? Ezalaki ya 20 000? Yoka, nayebisa yo, Wera nga abeta 40 000 place te, nga abeta mama Stade de France 80 000. Yango moni sikoyo biso tokokende te lokola les autres, tokosala makambo te lokola les autres, ke ndenge avant amata toignoraka bato te. Tolobi kaka mutu na mutu asalaka makambo selon bapense na ye. Nga kosala te neti yo lobi ke nzungu formidable phénomène fakende nano 20 000 te. Nalobi te, nalobi bongo te, natuni question. Formidable, nga na logique des choses na nga, soki nabeti 100 place, soki natie salle ya 200, donc ça veut dire que nakopose salle, nazwa salle ya 200. Mpo nabeta déjà na salle ya 100 personnes, nayebi ke 100 oyo bayaki, mpo nasalelaka par exemple sold out na 100, naluka maintenant 100 personnes mosusu. Ekozala nga compliqué, nabeti salle ya 100, ya 50, nakende kotia salle moko boye ya 300, ekozala nga mpasi nazwa 250. Logique na nga eza wana. Maintenant, question natunaki yo, nabi formidable, salle nini oyo Wera déjà beta na Poto ya 20 000 places? Bon, zela nzungu, zela sikoyo, zela na nazonga mwa moke nsima, tikanga mwa tala, aloba mwa moke, mon frère. Bandeko, bolimbisanga, eza lapsus, hein? C'est 39 000. Bawario bazalaka sensible na mambo ya chiffre. C'est 39 000 oyo Fally abetaki na U Arena. Vous êtes sensible, bolimbisanga bandeko, bolimbisanga. Vas-y, ndeko. Nzungu, est ce que na Congo sali nini na Congo? Zela, kokatanga maloba te, pardon, fo naloba mpo bato bacomprendre mo. Ntango okata bato mosusu bakoyeba koréflexion nanga mpasi naomemango te. Nzungu, na Kini, na mboka na biso Congo, salle nini na Congo oyo omona salle na Congo eza esala te ya 10 000 place na Congo? Malgré tout ya mboka phénomène ezala te. Na Poto, nayebi biso na Paris, Paris c'est phénomène, mutu to ayebi yango. Paris fait ce phénomène. Il y a pas combattant, basali bamboye biso, mais Paris c'est phénomène. Tout le monde le sait. Na Congo, ça 20 000 ezala te, ça 10 000 ezala te, mais oui, abeta ça de Martyr, voilà plus de 80 000, abeta ba 180, ba 160 000 plein ya craquer, moto ayebi, moto to ayebi, tout le monde ayebi. Conscience ya bato ekosaka te. Mais Wera tika obeta sali na Congo ya 20 000 te, ya 10 000 te. Elingi koloba boye, mona musique congolaise eza kaka te futona na baétape po tokóma place tosimba eloko ya monene. Non, phénomène, succès phénomène aza nango eza succès te ya kokomaka étape par étape. Non, via beti, via moni, via meki, via moni e nayebi boye ya nzungu. Est ce que yebi te bakombata bakangaki Paris, musique ebetamaki te? Est ce que ondima phénomène akoya moko abeta sale moko boye ya plus de 8000 places? Non, bato mosusu yango bate mokowera annonçaka Grande Paris Arena, bato baignoraki yango. Ah, phénomène nyonso nka sikoyo te, luka sale moko te ya 5000 bi ya 4000. Nga nayebisaka bango kaka na live, nayebisi bango, boyebi no phénomène te. Paris c'est phénomène, Paris c'est phénomène, tout le monde le sait. Moni salle oyo 40 000 place oyo, nzungu, toignore yango te. Ezango salle, ezango salle, tout le monde akobeta yango. Mais mpo na phénomène, nzungu, nayebisa yo, eza moke mpo na le roi de la forêt, mpo nayebi vie oyo ndenge atravaillaka. Nga na ignora vie oyo te, nzungu. Tomona bamiracle na Congo, tomona bamiracle partout na monde entier. En fait, formidable. J'aime bien quand tu parles, tu veux défendre ton artiste, mais moi je pose des questions, mais ozomema biso mbangu. Parce que nga na concert ya Adidas Arena na alaki. J'étais dedans. Yango na permetaki te moto ya kokosa makambo ya Adidas Arena mpona tu es vrai monene. Natalaka manga, alotala main déjà kinao, nga nasisala concert wana mpa nao. Merci. Donc, nayebi nini elekaki kuna. Nini elekaki kuna? Ah, papa. Kasi te, yoka, ekoyi biso totali. Seigneur. Nzungu, kokosa makambo te. Nini elekaki kuna? Loba kasi, loba toyoka, loba mpo mwana shikela. Ndeko formidable, tika natuna yo bamituna oyo ngai nazotuna. Nayebi depuis vendredi, moi j'étais là. Samedi, ah, papa, yo ozalaki te. Etondaki bi, etondaki te. Moni biso tozalaki, tozala nde tozala bato ya précipitation. Ozalaki te. Nzungu, nazalaki te, mais image. Ozalaki te. Nzungu, tozomona na misu. X nga na e, ah. Ekoma na moke na telefone. Nzungu, loba kasi, loba papa, loba, loba mpona. Merci, merci. X. Ye tozalaki na ye, topesani mbote boye. Yo ozalaki te. Oyebisanga etondaki be etondaki. Ah, ndeko, etondaki te, etondaki te, osepeli. Eh, Nzungu, yo talaki bato bayaki libanda yaki na biye bakotaki te. Et bon, le problème c'est quoi? Nzungu, zela nano na chite. Zela non, papa, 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 papa. Zwa kimia ko. Te, naza convaincre ngai mutu nazalaki sur place, yo oza na ba milliers de kilomètres na Canada, olingo convaincre ngai papa. Ozalaki te, zela nayebisa yo. Tozotuna question par rapport ya U Arena. Est-ce que Werrason a déjà joué salle à 20 000 places? Ti sikoyo ozo répondre nga te, ndeko na ngai. Débat te. Soki olingi débat wana, ngai na koinvite yo, biso mbaye tofandi, toye na baimage. D'ailleurs olandaki live na ngai. Ya ba alingaka bela attention. Nazobandela yango pamba parce que Ngai nayebi te quoi. Nayebi te quoi. Soki salle etondi, c'est que eza sold out, non? Nayebi te quoi. Nzungu. Nzungu. Yo Natuni question. Natuni question. Soki salle etondi, yo olobi bato batika libanda, mais salle etondi. Ozomona te kozoloba masolo oyo eza na contraire nango, ndeko. Yoka sikoyo, yoka sikoyo. Tomonaki Adidas Arena. Bato biso bakongole toyebi comportement na biso, tolingaka kointégrer te. Tomonaki bato bayaki baretard, batika na billet, esalaki plein. Malgré tout bato batikali na billet, mais na kati plein, place ya kotia lokolo yaki te. Bato oyo omoni baplace mosusu ya likolo moke wana, zela ti place omonaki ya moke wana, bato bayaki. Ndimi lelo ke Congolais faut ozala kaka ovivre événement yo moko, parce que soki oyoki Congolais akosela yo makambo, yo moko ondima te. Nayebi te quoi. Motion accordée, le magicien, motion accordée. Zela, le formidable, s'il te plaît, toza na yo, hein, comme tout. Naoke bulo, naoke bulo. Oui, kasi patiente te, tozwa motion ya ndeko ta mosusu ekoki kozala mpe na kote na yo. Ok. En fait, justement, motion na eza par rapport à. En fait, ne parlons pas avec les émotions. Ah, toza chez Nzungu, ici on est basé sur les faits. Sans sentiment ya ki Gaulois, Warrior, Spiritas ou je ne sais quoi. Donc, s'il te plaît, Moutou, il te dit qu'il était présent. Ye moko mpe alandaki live epa na ngai, ye atali live na ngai. Il a suivi le live chez nous. Et en plus, la chose contradictoire olobi, ndeko, c'est que na kati plein, place otia lokolo eza te, mais bato batikala libanda. Frère, on est en Europe, il y a des règles. C'est-à-dire que on ne peut pas bonder les gens à un niveau pour dépasser ou je ne sais pas quoi. Non. Donc, si yo yebi makambo ozoloba, dis des faits. Parce que nous tous toyebi que comment ça s'est passé ce jour-là. Et s'il avait fait sold out au plein à craquer, on l'aurait su. Mais ça n'a pas été le cas. Donc, restons pas bloqués sur ça, s'il te plaît. Tozwa mpe motion ya XD. Ouais, tozwa mpe motion ya XD. Moi, je voulais dire un truc, voilà. Werrason n'a pas fait, il n'a pas fait une salle de 20 000 personnes, non, mais 17 000, oui. Voilà. Bercy, à l'époque, c'était pas 20 000 places. Si vous êtes là, rentrez sur Internet, vous allez voir. C'était Bercy, à l'époque, c'était 17 000, mais il n'a pas fait 20 000 places. Merci X. Merci X. Nzungu, mpona chite nga nake bulo, oyoki X ndenge alobi? Alobi. 17 000 Bercy, baréflexion. Mais banda kala nazotuna question awa, est ce que abeti? Ozokoka korépondre te. Nzungu, bandi koswanisa ngai, ngai. Naswanisi yo te. Nga naloba, yo loba yango. Moni sikoyo nangi nakoma mama Bercy, monika XD azongi makanisi mpasi nangi naloba mpe mo XD alobi yango. Comprendre, Nzungu, mpo nayebisa bino ke we Yo ozala nanu na Adidas Arena, plein à craquer, place ya kotia likolo na kati eza te, mais libanda bato bazali. Oexpliquer biso ngo ndeni? Oyoki déjà, oyoki da XD ndenge alobi Bercy. Yango nayebisa bino mpona phénomène, bosala rétrospection, bocomprendre ke oyo asala. Alobi makambo ya salle, nombre de place ya salle. Kose pencher te na makambo XD alobi. Yo loba makambo na yo. Toya na Adidas te, tozonga siko na Adidas bien, toya na grande. Ezala nanu na Adidas, explique biso na kati bato baza plein à craquer, place ya kotia lokolo eza te. Nga kutu naza kotambola, nazali na place ya kotia lokolo, mais yo olobi ke place ya kotia lokolo eza te, libanda bato mpe susu plein. Mais Nzungu, yo nayebi te, baimage yo otambola partout, motu to aza na image ya. Me ngai nalobi na yo ke napesi yo exemple, yo otalaki live na ngai, ngam nasimbaki telefone na makambo yo oza otala. Natali mpa na yo ko, oui, bien sûr. Siko koma ngai nakoki kondima yo. Mutu ozotala makambo ngai nazomona. Yo kasi kuna yebisa nzoko kosala na débat te. Yo so omoni ka elongi na ngai ekoma ba problème. Yo kasi kuna yebisa nzoko na bibo. Tika Guy Malela. Yo omoni nga so. Tozosolola parce que yo lobi yo. Tala ba vie ndenge mataka. Tala ba vie ndenge mataka. Bayebi ke formidable aza wana. Nzungu, nalobeli mwa moke ya nzungu. Omoni phénomène, ntango na amataki, ntango na akoti, ntango na azokita te. Tomonaki ba place ya vide ezalaki mwa moke. Mais kokita ya phénomène kaka place elimwaki. Ba image ezotambola partout. Ba image mosusu ta mosusu eza yango eza depuis hein. Mais tomonaki ntango phénomène akomi kokita, tomonaki place esilaki plein. Koprécipité bakota. Comprendre nzongo biso tu tomonaki ba image wana, moto akokosa moto aza te. Ba image ezomonana partout. Ntango phénomène azalaki nanu te, ntango bamise bamati, tomonaki ba vide ezalaki. C'est pour ça nous les fans toliedaka mpe baartiste na biso te. Nga nasali live du début ya concert, même kutu Wera na akoti te. Bajeune oyo babengaka bango banani, ba génération berceau, bazobina banzembo ya Kofi, ya JB. Nga naza wana nazosala live. Azela papa, papa. Ozala chite nanga kosalanga débat te. Nazo papa okosa bongo nati koleka kaka ndenge wana. Oyebisi nga lokuta elekaka te. Baimage eza ti, baimage ezali te, nzongo. Nalobi na yo, natie kaka yo noli kaka témoin. Image oyo otali, ngai nde na filme yango. Zela, yebisanga nzungu, yebisanga ntango phénomène ana podium, yo monaki place ya vide? Nasoki baplace ya vide ezalaki te. Ezalaki te, nzungu, eza te, eza te. Bato mosusu bauti ya likolo bakomi. Kokita congolais boa misike ya franchement, nayebi te, nayebi te. X bon, tika papa, yo ozali na concert te, ozali na concert te, ozali na concert te. Zela, zela, moto azalaki na concert x x, yo oza wana, ozalaki na ngai, topesani no mbote avant concert et puis après concert. Bien sûr. Parce que déjà, quand t'es arrivé, on était là dans le délire en train de danser Werrason déjà devant la salle. Voilà. Tranquille, quoi. Déjà dans l'ambiance, dans le game, quoi. Donc voilà. Après, ainsi de suite, on est rentré la génération berceau. Les DJ nous ont encore balancé de la sauce, tu vois. On a savouré, dansé, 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 dansé. Donc après, les gens sont rentrés. Donc on n'a pas fait sold out. Mais les gens sont venus. Donc les gens c'était plein. On n'a pas vraiment fait des sold out. Mais il y avait des places qui étaient libres. Donc voilà, c'est un peu ça. On n'a pas fait sold out. Formidable, tu étais pas là, place vide ezalaki. Koyebisa biso te plein. Place vide ezalaki. Zatolongola biso Adidas na wana yo arena place. Ah, papa. Ngai na Nga nazalaki na Clova, Clova Kilo yeyo, tozalaki na ye. Yo ozalaki te. Botika kokosela baartiste makambo, papa. Soki eza un, on dit qu'il y a un. Biso toa génération te ke non, tobukaki. Non, il faut oyela biso bafragment. Tobukaki. Yo otali image oyo ngai nazofilme. Donc j'avais okoka quatre yeux. Naotala bino, naotala scène, naosala ba 360 place nani nakangaki kutu ve nanga Clova photo moko. Soki naluki yango awa, nakomona yango. Nakangaki ve photo na kati ya foule. Nga azali na foule. Ozalaki na foule na sete likolo ve na balcon, nakangaki yo photo. Nzungule, Nzungule, bonjour à tous, bonjour. Nzungule, nakoloba mwa dimi. Nga alingai na compléter Nzungu. En fait, ce qui est vrai, c'est que il faut être honnête. Salle na.